yalele nkambo poto yoluba pona mboka ngana ya kongole soko na deklarete e ya malamu te fona deklare pona sali constant ngai ba mama ya kimbancheke ya selembao ya kisenso ya ba malweka kuna baleki ba ministre na mayele soko na lobibu pona nini ba ministre baleki ba ngona mayele ya français soko talende ba yoluba pona problème ya Congo ba zulango solution ba joua kate bango ba lingi bato ba yo bwaka bango mabanga mais muto yo critiquer ba yo linga bango te po muto yo critiquer a lingi ne yo po tambula malamu okende bien mais muto yo kumisa yo a lingi yo te po tala bato ba kumisa kala o kingandi kingandi lelo ba longwa musala ba kumisa ka bango ke baba yo landa mbongo landa biso bato to lingi critique poto ko tchabino na nzela ba mama wana ba mayele ko le kabino ba ministre po mama wana zana capital ya 50 mili mais ajo tangi selango bana ajo lesi lango bana mwa muke na carte ayo bwaka mais yo oyo ba pesi yo devoir po na mboka Congo soko yo so solution problème aux autres lango solution te c'est ko zana na classe tangwa o peso problème. Ce que je veux dire, c'est que je suis solutionné. Je suis personne. Zéro.